na kumbo ya tata mwana pe tata Molimo Santo. Mama ateye biso kitoko. Abandela kina nzembo wa Bayuda, akena mibeko, mikana na ye ya suka, toyoki, tobomba pe tosalela, mbotama. Mbotama ezali kambo ya kitoko. Dina kala batata, ba mama soki aboti kaka fo batuna ye mwana nini, mwana mobali tozwi chef de famille. Ayebikaka ke oyo mwana mobali abotami akosunga famille. Mwana mwasi bapesi merci famille yekoya. Omwana mwasi ndi akobutaka famille ye munene bapesi merci. Lelo oyo mbotama ya papa kulutu, papa kisolokele ezali kama munene kisolokele. Nyonso wana eza promesse ya tata Nzambe. Ndenge kolo Yesu yake na mokili. Mbotama ya kolo Yesu ya botami na ndako te, botamaki na zamba na ndako ya bibwele. Banganga minene misatu, bakonzi minene, tango bayoki baleki nde epai ya mokonzi Herode ayebaka te, pena na motema na ye ebebaki, vandisi bakonseye na ye tala likambo oyo, balobi eza ya solo. Mokonzi mosusu abotami, enfin bokenda kotala mwana. Soki bomoni ye bozonga, nga mpe nakenda kotala ye, nakumisa ye. Nzokande na motema ezalaki ye te mpo mokonzi mosusu abotami. Bango bazwi nzela mpe bamoni mwana. Eloko nini eza kodirige bango? Étoile. Ntango bakomi wana basilisi makambo na bango, ange aye koloba bozongela nzela oyo bino boyelaki te, change nzela mosusu po mokonzi akani kobebisa mwana wana ya moke. Bato wana bachange nzela bakei, baye koloba na Joseph na Marie, kimisa mwana na Egypte po bakomi koluka ye. Kambo wana esalamaki ndenge ange ayaki kokebisa bango. Elelo oyo tolandi matei, tolandi mibeko, eske tozongela nzela wana po tokochange nzela po mwana Nzambe abotami, tokozongela susu banzela ya mabe te, tokende na nzela ya malamu oyo kobikisa milimo na biso. Na ntango ya nkolo Yesu, mituna bazaki kotuna ye mingi. Ezaki na nganga-nzambe moko Nikodeme. Nkolo Yesu alobi tobotama. Nikodeme akanisika fo tozonga na mabumu wa mama, tobotama lisusu ya sika. Nkolo alobi te, change bizaleli. Kobotama mbala
mibale change bizaleli na yo wana nde obotami okomi ya sika. Ntango tosaleli mokili siko nandimi nzambe ingomba nina kimbangiste bandoko mona bapasteur balongi basel nga nalingi nakoma kimbangiste bien sûr balakisio ntango balakisio makambo ya nkolo Yesu ya tata Simoki Mbangu balobi ben tel jour bakoyamba bino bayambi bino obotami ya sika. Ndenge papa diangenda alobaki mokolo wana soki okufi ver moto akotuna yo akozala lisusu te koti likolo mbotama ya sika. Lelo papa kulutu abotami kati na biso ezali kama molimo tobongwana tochange. Exemple papa Matondo aleki awa tata Matondo alobi papa bien biso bandimi tala likama depuis tosali conférence internationale depuis le 3 octobre esengeli tokende na mokili mobimba koteya likambo ya tata Simoki Mbangu. Bon, biso toza bakimbangiste tozali mais eza na bakimbangiste makambo na biso mosusu nani totiki yango te. Esikoyo soki okei baponi okende koteya nini mpo bato wana babanda kotala kaka yo biso omoni bamoni ke sika baza komela na bango yo ozali elo bakoloba te oyo aza kimbangiste te noki bazongisi yo sikoyo vrai kimbangiste awa papa ya Saint-Denis aleki awa likambo wana naza kolobango maintes fois tokosala na banani to sikoyo mutu na mutu ayebi ke tozokoluka bato oyo bakoki kosala mpo mabe ezala te soni ezala te bango wana nde tokosala na bango baremarke ya mabe ezala te. Kulumbimbi 88 fumalongo ake kuna na monoko na ye alobi makambo ebele babele ya kala Nimrod abebisaka Nimrod moto mwindu abebisaka kuna ndenge bebisaki topanzani mokili mobimba sikawa toza kotonga babele ya sika wapi na nkamba mpona nini fumalongo bibia ntango tobimi kuna ye papa Mfumalongo batango babimaki baye kovanda wapi na Kingombe sima Kingombe directement nkamba bango ba papa. Alors maintenant kulumbimbi topanzanaka tokebi pai na ipai Nzambe akaboli biso na minoko na biso tamboli mokili mobimba sika ba volontaire baye kotonga pardon kamba Yerusalem babele ya sika. Alors ndenge makambo tata Nzambe aza kopesela ngo ndenge mpe tokosimba likambo oyo tokoma nango na esika oyo ya elaka. Mikolo eleki babengi ngai papa na Tunisie bazosenga barecteur bakende kuna likambo bamoni yango na conférence mais tolingi baya kolakisa mpenza likambo ya tata Simoki Mbangu ndenge yango ezali oyebi ndako ndenge tovandelaka bana mosusu balingi kobondela bamosusu balingi kobondela te toloba biso nyonso toyaka na ndako ya Nzambe ezali kaka kosambela ozongi kotuna te nini te bayaka kaka kosambela esili mais histoire toyebi te ntango okotinda bato ya ndenge wana to bana
oyo bazosilisa bazwi diplôme d'état ntango otindi ye alinga kosambela te kozala pasi ndenge toza kosola na papa Gobe kwa mosusu papa asengi bachauffeur mokonzi moko asengi ba 50 chauffeur bafamille mosusu batindi banoki mbangiste alo ntango batindi bango rie bazala 50 baleki ebele mpe toboyi te nzambe apesi mayele examen nini bakestio oyo bazalaki kopose bango ya mike mike soki okoki batie yo akote soki okoki te batindi epango soki novanda kuna mpona nini soni ezala te. Alors bana mosusu baza koencadre bango bien me bango bana balingi na bango te makambo nyonso tozomona yango kaka ndenge wana me ntango ezali ke bato ya malamu baponi bango basali mosala tala esengo ndenge kozala na famille wana oyo tozalaki koyokela na mosika likambo ekomi pene banani bakomata ngomba ya Siona oyo ngomba ya Siona tozoyoka kulumbimbi esika tolelaka mafuta nzoi esika totikaki mayele nyonso me Nzambe arekipere biso papa Dangenda asali tout alobi ete totelemisa mosala ya ngunza Nzambe nzembo toyembanga silwa Nzambe twatela masasalo kya ngunza Nzambe papa yembaki yango na wapi una na kulumbimbi ya telemisi yango ke mokili mobimba biso tokamati yango tokomisa yango lisusu makasi silwa Nzambe mpo mokili mobimba ezwa kimia. Donc awa toyoki ke bavolontaire bakomi partout na France, na Belgique, na Suisse, partout batangeli biso epesa esengo mpona nini toloba na 59 60 to 58 malgré baza kosambela ya kobombana me ntinsani ezalaka te ntinsani na bango ezalaki bavolontaire tolingi tosomba motuka papa alinga akende kozwa nzoto ya tata Simoki Mbango wapi na Lubumbashi kasi biso bakimbangiste malgré toza ya kobombana cotisation bavolontaire tokamino wana esombamaki na bavolontaire parce que ntinsani ezalaka te neti mokolo ya lelo ezalaki bavolontaire oyo mpe tozosala ezali ntinsani po ngomba ebimi libanda tokomi kosala mosala kasi ntinsani yango eza te ya kozela kaka le 12 nde tomonani na rencontre te mikolo nyonso po tozalaka na rencontre po Nzambe atalelaka yo esika wana okatelaki ndai meta bamosusu koya bamosusu bakoya te bakozala kaka le 12 ebokosili likambo ekwei na butu to na moi kamba aza na posa likambo kosala nini Nzambe atalelaka yo wana sika yo okendaka na rencontre ndenge moko bayembi bayaka koyembaka na ntango fete répétition bakendaka te ange akosepela te po batalelaka bino esika wana moto na moto aza na esika batalelaka ye biso tondimaki tozala bavolontaire Nzambe ayebi soki ozongi nsima ye mpe aza kotala
nzambe wa vova vonsendo tubaka nayebi te soki papa Saidi azali wana yakana na mikro ezali awa ya mabondeli yebisa biso nzambe wa vova vonsendo tubaka wantu tukala mpona nini bato bamonaka ke tosalaka mosala ya pamba me toyebaka ke tozali bapaya na mokili tozongaka epai ya tata na biso kuna nde tokendaka mosala nini osalaki na mokili soki oyebaki nzambe soki oyebaki nzambe te nani akoyamba yo mokolo wana likambo makasi nde yango wana nzambe wavova nzambe wavova moselo tubaka bamosusu azwi bango na 8h 9h 10h midi 13h 14h 15h 16h bakomi na 18h bazwi lifuti na bango me salaire yango lolenge moko na ya avant midi na après midi bamosusu balobi me patron biso toyaki banda tongo ndenge nini na bato baye après midi salaire ndenge moko patron alobi ebandeli eza na likambo te suka ezalaka na bato abande na ye bien me atiki na ye ntango bakofuta bakofuta ye nini ayaka na ye lisusu te aza na eloko te
me oyo abandi ntongo ti pokwa aza na lifuti yo ye na mokili osaleli eloko te bio obandaki na yo otiki na yo ntango okokufa nani akoyamba yo bakofuta nini toza bapaya na mokili ndenge moko mosala oyo tondimelaki ya kivolonteur silise yango suka na biso soki okufi oyebi ke nasalelaki nzambe ntango nazalaki bomoi lifuti na ngai ezali lisese ya nkolo yesu na nzembo ekokani tobotama ya sika na bolingo mibeko mpe misala tata mwana mpe tata molimo santo amen.